attitude ya honorabilité na ye. Mais tomoni na sima ya drogue a matine hémicycle a panzi parlement a buki batonyo tozana ba image biso so total yango a buki bakiti a buki na hémicycle yo muto zo luka majorité yo muto za député o bandi ko panzanda kuna yo siko potangu boko ya ko siéger na majorité bozo luka wana boko siéger wapi oyana ba soda ba garde du corps na kati ya armée na kati ensemble baye baye ko biso to lingi bitumba tete Tshisekedi. Le peuple d'abord le baraso ebi français wana te. Le peuple d'abord l'électricité les bagarres d'abord. Non. Le peuple d'abord le barawana, il faut tout sa peuple. Paix, il faut les régner. To lingi kimia yo zwaka ba quantité pour otangisa makile na biso. Et puis yo moko Tshisekedi okanga conseil des ministres ça la makate. Si comme décision ozo zwaka wana ozo zwango wa na chambre na yo parce que c'est sur base il y a ba conseil des ministres no opesa ba décider pour Namboka. Olandi ba député, boké ko corrompre ba on a $7,000 pour changer ba on camp, ba comme na ngambo na yo. Meilleure façon ba zora majorité ils a élection. Mais na sens social on a banditisme, on a ezali kimoyibi. Au monique Olandi ka makila ya tata na yo. Olandi makila tata no parce que muta fabriquer Kabila. Kabila ba na posséder na kosomba ka ba to débaucher. Oyebi yango bien. Ba débaucha, ba tebele na kati ya IDPS. Na yo moko petit lombo ba débaucha yo. Manière bozo sala wana eza ko finisa mboka en tout cas Congo eza na batama ele belé soki boko quitter bo démissionner. Omoni biso na kati ya Lamuka tozoye biso que non oye kambami na coordonnateur le président Eli Martin Fayulu nande kone Adolphe Muzitu toza batu oyo kelasi oyo ba condition atangi kelasi et puis si bango temps ya ko répondre bon par le silence c'est-à-dire biso to monique o ba sala wana imbécilité moi to lo béate mais ndeko Adolphe Muzitu mwana mboka alobaki alobi clairement alobi na réaction que ba changer ka majorité en courté a mais ko sala lo comment interview sur wana na sur Rolanda Kango mais biso to garder silence parce que nous avons la confiance du peuple congolais. Peuple nyonso azan simana biso tokowe la te. Toboye comme lokola lisolo ya Salomo. Sagesse ya Salomo oyo basimi bale basako we la mwana. Moko alobi bakata muso alobi te. Lokola ya zo we la mwana pesa mwana natala ka etela mona ka vivant. Na sens abongo. Et sagesse tozui vraiment sorti au torobima et kozala pona ko recadrer bato ebele et puis kolaksa bon que non consultation au Chilombo salaki au tuna qui peuple té parce que peuple va tout na yango va tout na na nzela c'est moko o to bengi voir référendaire mais ya bengi ba camarade na club d'amis conglomérat d'aventuriers na bata théâtre a bengi en consultation o to yebité soki pona ya zo kanisa ba décision zuwana ndeko eko triompher sur biso yango biso to bike biso to yebi makambo wana te to tiele ko ba ma consultation te biso c'est là que tout solo là par voie ou est légal parce que voie légale constitue fungo librèche il y a dialogue et puis dialogue wana il faut salama na médiation moko indépendante donc tout na posa tout ça la makambo côté au bengi batu na chambre na yo boyokani bopesi bango mbongo poete boya boko sa peuple que peuple a dit donc wana tout ça pour yango te. C'est-à-dire les gens se sont drogués. Jama Kaboun a se drogué. Et niveau de drogue, oh ezaki na mutu na ye et bungi sieke aza honorable député. Abungi que il faut recadrer bâtir na ye parce qu'il faut garder attitude et honorabilité na ye. Mais tout le monde na sima ya drogue a matine hémicycle a panzi parlement a buki batonyo tozana ba image biso so total yango a buki bakiti a buki na hémicycle yo muto zo luka majorité yo muto za député o bandi ko panzanda kuna yo siko potangu boko ya ko siéger na majorité bozo luka wana boko siéger wapi. Il a violé le temple de la démocratie. Tous à la batou. Institution wana total raté pour les Congo.
mais monde entier baza na estime baza na respect na institution wana lokola parlement et sika wapi président na ye o azobetela maboko ayaka reprêter serment et sika wapi président na ye ayaka kutana na ba député en termes de congrès mais ye azui abuki yango abungi kaza député wana eza barbarie banditisme il doit être arrêté parce que ye mutu atonga ndako wana te ndako wana Mobutu atongi yango ye soki andoko kochumula makelele na mboka na bango kuna ayebi histoire ndako wana te ndako wana eza peuple soki ayebi yango te tolobi ke non il faut bakanga ye tomona ke état de droit bango balobaka esalami et ndenge bazokende na désordre bongo désordre bazokende wana ezali basé na biloko kaka mibale foyeba Tshisekedi azowelela cour constitutionnel na CENI combat na ye yango wana alors a utilisé Babemba a utilisé Moïse pour aider ye comme escalier à atteindre objectif na ye pour yebi ki organiser ma ponomité alors yango abimisi ba muscle nyo soto koyana ba soda ba garde du corps na kati ya armée na kati ensemble ba ye ko biso to lingi bitumba tete Tshisekedi le peuple d'abord le baraso yebi français wana te le peuple d'abord l'électricité les bagarres d'abord non le peuple d'abord le barawana il faut tout sa peuple paix il faut aller régner to lingi kimia yo zwaka ba quantité pour otangisa makile na biso eloko zo sala wana ozo lingo lukela biso makambo biso to boyi biso to pesi bino solution eza simple oyo kotangisa makile ya mutu te oyo bisa bituma na mboka te c'est le plein sorti ya crise o Martin faut la pesa bino soki boza batamayele bo comprendre et comme bosala biso théâtre oyo alobi boy oyo akei boy le pays n'avance pas ba député wana bazo futama na mbongo na biso na ba impôt direct ba impôt indirect o to futaka bango ba futa wana mbongo wana mais bazo sala musala te c'est fait pratiquement une semaine bazo sala musala te mbongo na biso ba futa bango ya pamba mbongo na biso ke ne pamba et puis yo moko Tshisekedi okanga conseil des ministres sala makate siko ba décision ozo zwaka wana ozo zwango na chambre na yo parce que c'est sur base ya ba conseil des ministres ndo opesa ba décider pour na mboka olandi ba député boke ko corrompre ba on a $7,000 pour changer ba camp ba koma na ngambo na yo meilleure façon bazwaka majorité eza élection ezali voix ya urne ezali te ya kosomba ka bato otie pays en danger parce que mundele to libanais moko pa koya na mbongo na ye asobi pe ba député ba commencer ba loi pour ye est-ce que vraiment to kotambola na mboka boy mboka to kotambola boy te il faut yeba banza lorsqu'on gère un pays ezali gestion ya ndako na yo te sala distingo entre makambo na zolo bana yona ezali gestion ya ndako na yo te moins encore gestion ya famille na bino ezali makambo mboka la res publica ezali makambo mboka soki ozo gérer mboka na théâtre biso peuple tokomi kotomboka parce que biso to na nzala na libumu obandi ko bunisa bitumba mbongo na biso bozolia biso tozo ko sepela te et tolingi simplement que ozwa sens ya responsabilité zonga na mesa ya dialogue nde ekotsunga biso tolongwa na libulu soki dialogue eza te batiraillement oyo ekozonga yo pesi $7,000 et soki Kabila ya pesi $15,000 soki apesi $25,000 ça dit ba même député bakolonga pe na ngambo ya yo bakesu na ngambo ya Kabila donc changement makambo ozosalaka wana ekochange eloko te eza lokola oboyi matembele pose olia ndunda mais olieka légume donc eza na sens te makambo ozosala wana gestion ya mboka eza na gestion oyo ozokanisa te de deux baloi ya pays ezokoloba très bien baloi ya pays elobi clairement que non premier ministre akouta na majorité parlementaire c'est la constitution c'est pas nous ekouta na majorité parlementaire majorité yango issue des élections mais yo olingo sala gouvernement na yo soki pe ya union sacrée soubassement nango ozozwango wapi soubassement nango ozozwango wapi eloi ezoloba député soka longwe na ngambo na volonté ne moko ekake na ngambo wana azo perdre siège na ye soki parti nde longoli ye nde député a gardé siège na ye so tango ozosala bongo soki ba parti ba député na ba uti ba déclarer que te parti na bango déclarer que tolongoli ba député wana au profit ya suppléant na bango est-ce que majorité no eza fondé majorité eza fondé te ba lukaka majorité au son des élections yango moni Martin Fayulu ebisio
les élections anticipées. C'est ça la solution. Il faut to bandela makamba hold up électoral. To soigner potawana pour makambo soit le développement et yana ndenge longo bani. Mais dans sens social on est banditisme on est ali kimoyibi. Au monique olandika makila ya tata na yo. Olandi makila ya tata no parce que muta fabriquer au Kabila. Kabila bana o posséder na kosombaka bato ko débaucher. Oyebi yango bien. Ba débaucha bato ebele na kati ya IDPS. Na yo moko petit lombo ba débaucha yo. Ba somba yo ba longolo na kati ya lamuka ba ye na yo. Alors le colosa ici na débauchage. Yo peut ce comment pratiquer débauchage. Ezali qualité te, eza défaut, eza antivaleur. Zongisa maloba na peuple na nzela ya urne peuple tia mokanda na ye na kati ya carton. Aponi yo kopona makambo sili. Manière bozo sala wana eza ko fingisa mboka en tout cas Congo eza na bato ya mayele ebele soki bokoki te bo démissionner botika place na bato oyo baza na mayele bakamba mboka. Bato IDPS basali kobanga biso mwana mboka mokolo yaki awa kozwa belema mpona alakisa na bemission oyo alekisaka biso ntango nyonso balekisi makambo tolobaki awa etombokisi bato ya IDPS babundisi bango bitumba bapanzi bango plateau babungisi batelefone babungisi bambongo mpoka bapo tolobaki awa yango makambo tolobaka awa ezokisaka bango motema bomba tosalaki interview na bandeko bazaki mibale bayaki après yango ntango abalanse yango na chaîne bato ya IDPS bayoki message esi bango na motema baye kopanza chaîne na bango nambuka oye nyonso wana kolakisa kaka bazali koconfondre pouvoir na opposition bongo to bango te biso toyebi ke IDPS azali opposant ete donc bokonzi emesana na bango te yango mbwa lokola mesana na singa na bowumbu ifalaki batika ye kaka zala bowumbu me lokola bamatisi na kiti ya motu azosala kaka kibombwana namuka oye lobi bakei na parlement babundi bitumba babuki parlement le caractère sacré ya parlement ya siège ya démocratie baviole yango Jean-Marc Kabunda ameni drogue aye na likolo ya hémicycle sans ke babenga ye lui qui se connaisse comme député olia to sa institution bafutelaka ye mbongo Jean-Marc Kabunda amati na hémicycle abuki nyonso wana asedrogaki bomaboma kombo ya honorable ayebi te kombo honorable nini elingi koloba moto babengi honorable akoki kozala komportema wana namuka oye lobi bato ya IDPS baye bavoyi na bango bato mpe ya Kabila baye bavoyi na bango le parlement etiki kozala place oyo bakolobela makambo mboka ekomi place ya kuluna yango tolobi na bango boye bakanga bajama kabundu wana batinda bakani makase po bango balobi ke bakuluna nyonso fale bakendekani ya makase seke jama kabundu mpe fakendekani ya makase il faut asala bilanga bomba na bademarshe nyonso bazali kosala elakisi bango ke bazali miyibi yo ozokende kokorompre député po akoma na ngambo na yo alors que la loi interdit cela pendant que mbongo bimisi 7 000 $,
opesi badepute mpo bakoma na ngambo na yo nos frères de l'Est bitumba ntango nyonso eske mbongo wana bokoki komotive basoda te mpo bakende kobunda bitumba na ndenge ya solo lamuka oye lamuka oye député lokoso ya mbongo alie kote oyo alie mpe koyo bango na idps bazoloba nini ils sont la signature depuis les 250 députés ce sont que des signatures eza vote te lamuka oye mais ntango tomoni na bilili olakisa biso 250 personnes wana oyo bango baza na mpo na bilili tozomonaka 80 personnes lamuka oye lamuka oye tika kotia trouble na kati ya mboka idps bando oyo opesi biso ata lisangu moko te ata ndakala pambo opesi biso yango omandi kofaire souffrir peuple na nzala na ye obanda kosala makambo ezanga ntina bango balobi boye bombabomba bango balobi boye badepose pétition na bango il faut que la séance wana les plus âgés les moins âgés na kati ya parlement basiéger bakosiéger lobby bato ya kabila mpe balobi bango mpe lobby bakoya na parlement mpo baya kodepose motion contre bato babukaki pa babengi yango violation ya constitution lamoka ne tombera pas lamoka ne tombera pas bazwaki en otage le parlement babuki bango mpe babi bango fo basamba badepute wana fo basamba tala ndenge bazokwea des infractions en infraction bino bokotisi pétition la meilleure façon de faire ezali kozela examiner pétition wana eleki na nzela malamu epuis boki na faute bochange bureau boko te boko te lamoka ne tombera pas bato ape perde balobi idps asali coup d'état ya bureau il faut eleka na ndenge leso kabila na ngambo na bombabomba alobi le 10 il faut aloba na tv balobi discours ya vérité Néhémie moto alobaki yango nous demandons à notre autorité morale de faire un discours ya vérité et puis Néhémie na monoko na alobeli hold up électoral nani alobela makambo hold up électoral Martin Fayulu te Martin Fayulu te merci lokola bakomi kozonga bango moko bakomi kozonga na maloba ya Martin Fayulu lamuka oye Tshisekedi makambo akende kokuta na bato wana eza nango consultation concernant le peuple te il a appelé ses amis et ses fanatiques nde baye na niveau ya parlement pardon na niveau ya cité de l'Union africaine asoli na bango avec une consultation lamuka oye toza bato ya mayele constitution elobi boye elobi clairement seul et l'unique moyen il y a qu'à consulter le peuple, les alliés référents. Ce qu'il a fait là, on ne compte pas ça. Nous autres, de poids qui en bloc. Pour la busso et tali busso. Parce que il s'agit de quel peuple? Ceux qui battent, mais comment on a fait peuple na balaba? Pour tout le monde, busso beko miming. Il est président, Amibenga président, Eli, il a la légitimité. Amibenga la bongo. Mais à la discours, il y a moko à se contredire. Alors binini, bomba. Peuple bosungangai. Peuple what? Peuple bosunga. À bon sanike, mouto a la légitimité à engager le peuple directement. Un président Eli, ce qui va voter, c'est que ça déjà la légitimité. Il faut engager le peuple. Ami Funda qui déjà, Gaza illégitime. Lamuka oye. Ake musika, ake koloba lisusu ke kisalu meba. Mebanda. Donc, toyoka na bomba. Loba. Alobi, ake koloba lisusu kisalu mebanda. Totuni ye question. Bando zwaka pouvoir ozalaka wapi? Olalaka pongi te. Apparemment, tout ce monde a inconscient. Batuna une question sur Makambo, au Italie, Minembo. Alors que ça s'est passé à Monesi. Donc, on a bien voté. Alors, Sikoyo, alors que qui savent même pas.
100 jours ezalaki nini 100 jours ezalaki nini donc ezalaki kimoyibi ezalaki na okisalu te yango batikali bisasoti moto etikali inacheve lamuka ne tombera pas bomba azokende koloba lisusu makambo ya recensement ntango akeloba makambo ya recensement esekisi biso makasi recensement basalaka yango na pays oyo eza na paix oyo eza na baprésence ya bagroupe rebelle jamais bakoidentifie barebelle na kati ya mboka na biso toyokana à moins ke azala na mission alingi apesa barwandais nationalité congolais lokola baza babeau-frère na ye lamuka ne tombera pas pendant ke azosala buzoba wana Martin Fayulu l'aigle national le cerveau de la République Amatiliko mindele basali déclaration ambassadeur basaki gagné lobina iseki bino basali déclaration Babila Tshisekedi atika buzoba wana azonga na table ya négociation babengi une négociation triangulaire Yona Kabila contre Martin Fayulu basali déclaration wana balobi alira azokende nango ekopelisa moto na kati ya mboka représentant ya Antonio Guterres aza na kati ya Congo alobi buzoba oyo ekoleka soki moke discours asalaki wana ezalaki mpo asala sentiment na bato na bango ya UDPS. Ce n'était pas la population congolaise en général. Lamuka biso nani mokonzi bomba tala bazokweyaka kaka na malchance na biro oyo bango babi biro ya doyenage ya assemblée nationale na biro wana bango balobi wana baponi bato misato selon la loi bakozwa les plus vieux dans les 2 moins âgés mais tala nde eza bakonfondre na bango les plus vieux moto akabi non seulement FCC moto ape perdre moso kodia nkwanga so kodia nkwanga naluka oyo alandi na nsima mibale wana moto ape perdre bango nyonso mibale bato ya pepe tolobi ntango ozoloba état de droit bomba ntango ozoloba état de droit yeba ke faut tia accent na mibe il faut tia accent na mibe abengi Ilunga Nkamba ayebisi Ilunga Nkamba démission droit Ilunga Nkamba ayebisi ye oza na nguya ya kolongola ngai soki oza mobala tembe meka yo te moto tiaki nga wana nga nazali ici na majorité parlementaire bomba awa Kabila asengi na badepute ne nyonso bakanga maliboke bakende basala discours na ye ensemble esika moko lamuka oye omoni ndenge bazokamba mboka na désordre wapi intérêt na yo peuple intérêt na yo peuple ezali wapi bayibaki eloko ya mokonzi il faut bazongisa eloko ya moko ya mokonzi bayibaka pouvoir ya moto Martin Fayulu azali moto oyo moponami ya nzambe banda manda na bango ti elo mobulu Tshisekedi a bloqué administration ya mboka conseil des ministres asalaka lisusu yango te asalaka yango lisusu na moma oyo toyokana malamu na moma oyo conseil des ministres esalamaka te badécision ya mboka ezozwama te mais bato ayibe mpe sole bakondane Tshisekedi makambo wana bazokondane te bazobeta maboko le pays ezolala moto akomi asali mbongo na ministère atie na poche ndenge na lamuka ne tombera pas
Lamuka netondera ba ingeta nani mokonzi tala ndenge bakomi kobunda bango na ba tala bango na bango bakomi kobetana tala bango na bango bakomi koshwana osata kotela bango babunda osata kotela bango babunda omimo bondoki kotela bango babo machilombo satana kotela bango babo machilombo osata kotela babila abo machilombo nabuka oye nalobaka na bino awa bakosuka moko na mabele moko na boloko naloba te nalobaka moko na mabele moko na boloko awa bato apepe ade baleki ya tv balobi isifi toyoka te papa isifi basala boloko prison bandimi prison mais Tshilombo fo yoka ba il faut yoka ba lobi namoni bato bakangi bato bata maboma oyo bakangi bona minduki mais minduki ezomonana te là il faut le dire bozobanga mpo na nini bakangi maboma na minduki na boye mais soko okangi moto na minduki lakisa bana te mpe okangi bato na minduki ça ce sont des montages oyo balingi bapambale bato na sentiment biso tolobi tokolanda makambo ya idps toyebi principe na bango batambolaka na lokuta na moyibi na moliembwa bango soki bazangi eloko ya koloba bamonte internet bapanzi yango aya biso tolingi verité Martin Fayulu aza diplomatie na kimia azofinga moto mais tozomona na ngambo na bango kuna bakomi agité kofingaka Martin Fayulu kofingaka ye aleki bango na niveau ya mayele on répond un imbécile par le silence ntango bakopesa biso go ya koleka na tv mpo tosala débat na bango ndeti tokosala lelo bakoyoka biso bongo te nous avons compris na idps mayele eza nango bazolonga kolobela mibeko mais mibeko bazoye bango te constitution eza claire constitution fungola porte na médiation na dialogue basango bayebisi Tshilombo na loyenge oye nango wana oyo ekokomela oyo ekomela mpo toyebisi yo topesi yo baresultat ya makambo nyonso to soki oboyi etali yo mais boza bato ya liboso koloba te arme na biso eza infiltre barwandais mais ozolinga obundisa bitumba mpona nini est-ce que le peuple d'abord égale guerre non est-ce que le peuple d'abord égale guerre non guerre ekipaka moto te ekoboma na moto ya idps ekoboma na moto nyonso tu osambelaka te oza na parti te tokokufa même fois bandeko na mokolo guerre bakokufa mpe tika biloko wana peuple congolais lembi nzala biso toza na posa tosala guerre ya biloko kolo ya olia toza na posa bitumba wana te toza na posa ya kuluna ya fu toza na posa ya kuluna ya fufu toliaka bien toza na posa eloko wana te parce que nous avons compris banda yo okota na bokonzi ata bilanga peuple emonana bazolona eloko te bazobundisa so bitumba ata loso mbuma moko te oyo gratuité na eselema ekatani idps azoloba te Kabila, il s'attaque aux individus. Mais papa, vous avez le pouvoir. C'est votre chance de vous pouvoir pour mettre en place la politique. Faites la monnaie campagne, parce que vous avez 0 sur 0. Vous avez 0 sur 0. Vous avez le quoi colombaté. Donc on a mis sa peuple là comme encore. Il donne un glissement sur l'ingénieur nango. On va couper un appel. Il donne un glissement l'ingénieur nango. On va couper un appel. Okoyeba frère peuple alingi biso bawana trop c'est trop toyebi komba na yo ezali komba ya koluka ozwa seni na maboko na yo lokola oyebi ke ogani élection te toyebi komba na yo yango utilize babemba ozo utilize bango na bamoïse bazoyeba te au moment opporté akobengana bango baboka bango na fulu alingi asala bango ekwaka po asakanaka na bango azomatela na mapeka na bango tremplin nde babemba na Fayulu te
changer bakolobela makambo ya révision ya loi to boye non bakolobela yango te yo bakate na justice batikaka délai ya 20 jours délai ya 20 jours oyo atake justice wana oyo atake décision wana soki atake yango te eleki esili est-ce que même ataka décision wana na domaine wana mesure de classe ezalaka te akomprenaka te tiri eza ebembe politique ebembe po ata chef du quartier apamba kokoma yango mboka oye vraiment maloba apesitako na mboka attaque congolais parce que j'ai ce droit ya koyebisa bango que non si le pays ne marche pas organisons-nous les élections tant qu'une élection assis peuple ye moko apona mutuna lelo soki Congo eza koboite de 1960 jusqu'à nos jours c'est parce que peuple atikala na kozwa président oyo awuti na volonté na ye lokola tolingi tozwa bokonzi ya union africaine maintenant eza devoir ya peuple nde mutu akopona président na ye mpo azwa règne ya union africaine Congo ekende libo oyo oza kosala wana ozokosa peuple congolais oza kosala wana ozodistire peuple congolais biso tolembi nzala Kabila ye kobimisa message na lobo na loba te Kabila ye kobimisa message alobi atuni mindele batuni ye azongiseli mindele ki répond question alobi soki na noma ki Tshisekedi na place wana bino bato botinaki ngana nome ye wana lelo mboka ngo wana ezobeba olie botuna Tshilombo te bokomi kotuna Kabila ngai na mito oyo je n'ai pas de pouvoir na koloba ngo yonde ko préparer débat nanga na télévision na bengo pour la deuxième fois liatonda mala lelo nga na kozelo na 14h na kozelo na 14h to kutana kuna to leka lokola kozala en direct to ko pesa numéro ya téléphone peuple abenga et koleka na kin 24 na 15h30 la muka oye on sera en direct toloba ye aloba nga penalo tozwa siko message to bwakela ngo peuple ko congolais peuple aloba nani aza na raison nani aza na tort boye to boye Kabila lobi na mindele boye attaque ingratitude des alaka malaria maladi muke e koti na kati ya Congo na sengi bino mbongo boboya na bino kopesa ngamba mbongo ngai Kabila na luki mbongo na ndenge nanga na sombi ba musikere premier na kabeli population mobimba tango na kabeli population na kabango par ndako na ndako wana pe na nombre ba mbetu na bango mais coronavirus ye maladi ezoboma na mukolo moko mindele bo pesi mbongo mindele ba botini mbongo ba joueur ba pesi mbongo ba musicien ba pesi mbongo mukolo nini Tshilombo kabola kashine na peuple ko congolais akokiko kabola kashine te matama la mukane tombera pa esangeli Tshilombo alo bisabiso mbongo oyo FM ya pesaka ye na banque mondiale na ba joueur na ba musicien ekenda wa yabimisa mbongo wana pona koyebisa bango ke baza pona peuple te toyokana bomba toyokana pona koyebisa bango ke baza pona peuple te bapesi ordre na bapolisier bakanga peuple likolo ya kashine ya 200 francs congolais entre autres mbongo bapesi bango pona kosoma bakashine balia ya yango Chine batindi biso 5 conteneurs ya biloko pona ko protéger biso contre coronavirus biloko wane koma marchandise ava yebisa biso lelo nini akolakisa ke ozali na souci ya tolobi na bino boye ce n'est pas le temps de distraire la population c'est le temps de s'organiser to vendre sika moko to sala dialogue pour tokende élection anticipée mais avant tokende élection anticipée nous devons choisir des bons hommes oyo bakozala ba animateur ya seni na la cour constitutionnelle parce que ceux qui pouvoir les oyiba na Congo bit nango eza seni
Ceux qui pouvoir les ont comme validé na kata RDC à l'Okuta, Moutaza Kopesa Makasi za Kurko. Constitutionnel. Alors, nous en tant que peuple, nous allons imposer Moutou Obiso Tokocha na se. Bazawana. Toko imposer Moutou Tokocha na Cour constitutionnelle. Après token de transition. Ceux qui token na transition, peuple a voté Moutouna. Les lois de députés te votent qui? Bah comme les commerçants. C'est que le Parlement est comme commerce. Chilo Mabengi Bake Bazumbongo. Kabila Ke Bazumbongo. Moukoloni Bako Bundra peuple ko. Congolais. Ah bana mboka. Bana poto bisika bwa kolanda ngai. Bana mboka bisika notre bwa kolanda biso. Na yebisi bino ke mboka eza na danger. Merci papa journaliste. Bapandisango ya mboka na musala bozo sala. O bozo kotambola po boyeba secret à République démocratique du Congo, pe bana Congo. Botamba bipai na bipai pour découvrir bo pandasango partout na peuple congolais oyo azo ko souffrir na moi molelo oyo. Message ezali boye. Ndeko Chilombo Félix tozo ko répéter tango nyonso tout. Bandeko na biso na tango peki discours na yo oyo toyokaki na ba radio balobaki ete peuple congolais soi-disant asepelaki na discours na yo oyo, mais c'est faux. Peuple oyo asepelaki na discours na yo ezali kaka se ba peuple oyo yo Ndeko Chilombo basepelaki na tango oyo banomaki konome na Kabila. Mais na moment oyo tozo koyebisa yo te elongo la bandeko na biso ya IDPS boyeba ete mboka Ndeko na biso Chilombo otie mboka na mobulu otie mboka na désordre bino ande o Kabila peuple na moi molelo oyo azo ko revendiquer na maloba ya camarade ya président élu Martin Fayulu Madidi azo ko lobango était clair yo obimaki na ba élection te Ndeko Chilombo s'il vous plaît Ndeko Kabila azalaki oyo ya solo amonaki ete pona ye akanisaki oyo sey okanisa apesaki yo bokonzi anomaki konome oyo apesaki yo ezalaki ete ke peuple animaki ezalaki bongo te akamati bokonzi anome yo na nsima nomination na yo boyokana moninga na yo Kabila bokonzi ayaki ya Martin Fayulu Madidi boyokana moninga ndenge ya place wana na nsima okomi ko bafoué okomi kolongwa na rai oyo boyokalaki na ye bokomi kotia mboka na mobulu botia mboka na désordre bokonzi ya Martin Fayulu Madidi na États-Unis américains alobi ete mboka ebandi ezali mabe bandakala na biso alamuka to réclamaki eloko moko to réclamaki ezalaki ete oyo liboso ya ki verté des urnes oya biso Martin Fayulu habité na lingi makila pe etanga te tokende na élection anticipée bandeko na élection anticipée wana yo yibaki eloko moninga aboyi alobi ete bongo lisusu te tokende totia mboka désordre obengi pe bayi mboka oyo sali mbo ba théâtre ndenge na ndenge bosali ba théâtre wana na résultat na yango na moi molelo oyo Ndeko Chilombo to comprendre yo okende kosangana ba libanais ba pakistanais la nanga bien bozo bala mpaswa tout toyebi eloko yo sali ba libanais ba pakistanais na ba indien po bango ba moni ete Kabila akozonga susu na bokonzi oyo te po bango ndenge baya awa na kata République démocratique du Congo baya po passer la commerce na bango bolanda yango likambo oyo nyonso tout totimbe to makambo oyo koleka bango sikoyo bakosa yo batio maboko ndenge babomaki Kabila le père et pas ba libanais na ba taxe na ba nyonso